Donc mpasi kaka, mais tokosala nini? Ndenge nga Bible elobi, Nzambe nde apesaka, Nzambe azwaka. Ata na kati ya mpasi, tozongisi lokumu ka epa Nkolo. Fallait kaka tobeta mutu, puisque mokolo Shiko abandaki koconsacrer mwana na ye oyo Pululu Mabanga, nga présent, major Teka na bavitre présent, bwana Solution présent. Mpo bavieux na biso kala bakufeli boye te, ti bakoma mikolo bazaka. Osali babie kosepelisa nga makasi. Siko Pululu otiki nga na pasi. Siko Pululu. Na mabanga nalali ye pasi nanga na motema ayokeli azalanga sika. Te, donc mabor nde océan, nde mai ya monene awa. Po biso na mabor tolingaka mingi nde social, tolingaka te o nga boye kuluna te. Yango monaka tolingaka tozala mingi awa, mwa activité ya makasi tosala yango awa, mpo toyebi awa kimi ezalaka, et puis sécurité ya bien, makambo ya bien nde eza awa. Toutefois, matanga ezoleka nango bien. Toleli Pululu parce que Pulu andeko na biso, Pulu aza collègue na biso, Pulu aza moko ya baicône ya monde ya art. Naza awa kaka mpo na bino, ngakanyami masabati ba. Na problème nini? Na likambo nini? Tosali nini? Mpo na nini? Mpo na nini kaka biso? Mpo na nini kaka biso? Vraiment, toloba ke nzela lolo yango Nzambe afongoli page yango kaka mpo na bato ya théâtre. Toyei kokabola kaka mawa ya ndeko na biso Shiko Pululu, artiste comédien azalaka na Congo. Esali biso mawa, yango tozwi mwa temps toya koleka awa. Organisation esala palaka bango nde fo balandanga, balanda moto akufeli ti moto akufeli. C'est moi ke Pululu Mabanga. Pe boma na bamoto, pere comprend liwa Nzambe mwabinda asala liwa, pere comprend. Biso tu baartiste comédien, solobeli moko, totyaka likofi, totyaka likofi mpo balobi likofi yango force. Nga so na Zulu lelo eza mpona Shiko Pululu. Vraiment, toza na quartier moko pene na Kitambo, ateyanga ebele. En tout cas, esalaki choc moko, choc moko naa nango passion nazwaki jour wana, le 23 décembre, lundi na ntongo. Boza koyiba te, biso tokufeli moto monene na mboka oyo, ndenge Pululu akei, ndenge mpe tozangaki nani oyo mundu eyi akendaki. Toza na mpona kolela Pululu a na Lwanda, etant que chargé ya protocole na Mabor, na municipe ya Kazenga awa na Mabor, Mabor Geladu. Toza awa mpona kosoutenir, mpona kolela ndeko ya biso Pululu. Naomoya nde koloba mpo bitumba ekobima, topanzani akoli liwa. Kobungisa icône ya Congo lokola Shiko Pululu, vraiment tokozala na esengo te. Ata tozoseka, tolia, tozoseka, mais pasi eza na motema koperdre icône. Matanga Pululu, père na nga, mon idole, mon yaya, mon père. Balobi Julisme, boss Mams, le pétrole, Nzuzi maboko pembe, balobi nabosani ete mon cerveau, monteur ya monene. Jour tobotamaka, toyebaka. Jour tosalaka mbula toyebaka, jour tokufaka moto ayebaka te mama. Réponse na ngai ekozala yango wana. Kanga monoko yo mpe miso, kanga monoko nayebisi yo. Oyebi mawa oyo ngai moko mama Malesomo nazala na yango. Liwa eza eloko moko tosuete yango te, mais eyaka na temps yango Nzambe alingi. Donc mingi aloba eza te, molimo ne epema na boboto. Tokaki pasi makasi etant que ndeko na biso artiste, tokaki vraiment pasi, toza pena choqué kobungisa moninga oyo asepelisaka bandako ya baninga mosusu oyo balandaka biso. Donc Chico Pululu akufi na bi te mpo nini matanga soki esalami esalamaka kaka na palanka, mpo na nini te esalama na mabor? Ana babota bana mibale baboyaka to baboyani. Yaye yango naza koyiba te. Jani Shaba wuti poto, Shaba ye na mokanda, o ngai na poisonné pulu, ngai na poisonné pulu na ejuna. Ndenge ezalaka bana basi nyonso na ntongo soki balwamuki bakendaka kosukulwa. Nabosani te Julies ma boss Mams, ye moto asali mpenza biso boye tolata bapolo mpenza boye, merci ya yo ya trop. Nabosani te le grand Njuz le pétroleux, vraiment merci ya yo ya trop. Amibwakeli, amibwakeli, atali lera matuza kuleka. Nayibisaka na bana ya Congo, liwa ezalaka na kamalali te, liwa soki oye kuna tomona yo. Kokufela motu lokola Chico Pululu boye eza mpasi makasi. Aza motu moko nono soigne très bien, tozalaki vraiment main morale. Donc nasepeli mpena, donc homonime ya Pululu aorganize makambo ya bien awa na Kazenga, donc makambo ya kitoko esalama awa, vraiment nasepeli, elekama bien. Sango ya liwa Pululu esali mpasi, donc soki totondi bato nyonso batondi awa ezaka mpona sango ya liwa Pululu. Yaya, bato babi ngai na swani na masumu, bato babi ngai na masumu abeti ngai mbata mpo na mbongo ya Pululu. Natiki taxi, natiki nyonso, nakomi mpena sikoyo comédien na kini. Ozwi mpenza charge à main. Nazwi charge, makambo wana kindoki eza ya makasi. Angola ultimahora.com ya ingénieur Bravo balobi deux fois te, donc ye ndenge aza wana bokofanda mpena bo information bozela, mais déjà mikomeleli pardon sitona tomona yango te, hein? Ingénieur Bravo batika yo, balobi intellectuel ya tanga, donc ozala na deux boutons mais deux boutons emonani te na image, donc azokomisa bato baboga ba belle fille, donc information na source sûre, donc ye mpo bozwa information oyo eza lokola ba télé réalité. Bato to États-Unis, bato Europe, bato ya monde entier botala yango oyo site oyo. O ngai, o ngai, pardon, site ya boye na tomona te. Okomprendre yango nayebisa bango kaka ko basite mosusu botika biso pardon, basite ebele bosokolaka te, bolingaka mai te, basokolaka te mwana, basokolaka te, au secours.